Tata, ba maman, bandeko, mbote na bino banso. Lelo, tokomi, pene, ya maponami, pona ko bongo la régime na biso, a niveau ya mboka na biso. Lelo, Moïse, Katumbi, Nangai Moko, toyeko solo na bino lisusu, pona ko senga na bino, ba tata, ba maman, bandeko, eloko moko. Toko ki ko eparpillé, ba voix na biso te. Toza na candidat moko ya opposition. O alaki si, bipa ignoso. Kolongwa Beni, Butembo, ba pekisio ke kenena Kindu, mais population a Kindu, zalaki ko zelaye, na niveau ya Goma, niveau ya Bukavu, na Mbandaka, Badolite, Gemena, na Congo central, ba Boma, Matadi, nyoso, population a lakisi ke, baza sima na kandida na biso koma, Martin Fayulu. Ezani na Bosanipe bandeko na biso ya côté ya Kikwit na Bando Douville Idiofa Kenge Kungu mobilisation ezalaki makasi bipa nyoso Congo mobimba nord sud est ouest bandeko na biso ya Kasai malheureusement aux 8 tenté candidat na biso akoma pa na bino mais to sengi na bandeko nyoso lele ezali heure yako sangisa ba congolais nyoso Simana Mutumoko. Candidat aujourd'hui soutien maximum de la population Ezali Martin Fayulu. Toza kaka na chance moko. Pato bimisa, bato ba baby simboka. Ba lobela ki biso nini. Cinq chantiers Ezali wapi. Bokuti banzela, bokuti ba hopito, bokuti ba train, o ba loba ki ko kati samboka mobimba, ba tram, ba pepo eza wapi. Zela nyoso ekufi. Ba hopito eza te. Classe ya bana koloba kutu te. Baza ko terenga bala na biso, baza na okazo kokota na classe te. Ya onti na nini bandeko na ngai, ba tata, ba mama, na zako senga bino lisusu. Pwana avenir na bana na biso. Pwana bolamu ya mboka na biso. Kandida zaka ka moko. Nord, sud, est, ouest, biso, tu. To sanga na simana, Martin Fayulu. Maponami, e komi lisusu sikoyo, mokolo ya tukumi sato. Likambote, zaka ka poso moko. To lobi so te ko sala mobulu te ko pesa occasion na mongona na biso a profiter a komi ko déployer ba soda bi pa nyoso na mboka mobimba pa bo mabiso te ko pesa occasion wana te me to lobi boye mokolo ya tuku misato so ki mo pona mezalite wana bande ko nangai consigne ko ya to ko si ko ko su ko di matin que population na biso a continuer na bato baza ko nyoko na biso Tidani na stengi na bino, ba tata, ba mama, ba ndekoli, susu, tozali biso nyoso simana, Martin Fayulu. Kandida, moko ya opposition, o azana chance nyoso, pwa longa, epeto bimisa, Congo na biso, na buhumu oyo tozana ngo sikoyo. E tokota na development, totika misère na pauvreté. Biso tozali pre, ekipi ya lamuka ezali pre, pwa relever defi wana. Tosengi confiance na bino. Mokolo ya tuku misato, boko kende na ba bureau de vote. Na ba machine oyo toloba ki ba machine a triché. Toko zwa bango sikoyo, nanzela nini. Tango mokanda papi ezali ko bima. Botanga mala moko ezali kombo ya candidat na biso. Na ba candidat député national, na candidat pe ya ba député provincial. Oyo boponi, botanga kombo. So ki ezali te, ebya wana botika pe boite. Ou bien batika bino, bo bimsa kombo na ye, na moto na biso, ou alors vraiment botika bongote. Parce que tricherie oyo, ba bongisi, nanga, na bato a gouvernement, ezali ko bimsa kombo ya bato na bango. Mais so ki bozali e kenge, e bo tangi kombo na ba kandida na biso, nde esika tokozwa bango sikoyo. Pe moutou moko a bima na bureau de vote te. Parce que tangi bako bima na bureau de vote, nde sikoyo bako tia ba papier na bango na kati na ba urne, ba se ba bongisi. Bato ya ANR, basse ba bongisi comment na ba carte yo ya kombo ya candidat na bango ba ko koti sango soki moto azate azota la tête urne ezali polele donc koti ka urne te ti comptage e ko sala moto akenda bi matin na mokolo wana ezali mokolo décisive pa na mboka na biso ba ndeko na nga nyoso na nga ki ko yebisa bino nde yango yo tozali na ndeko na biso Moïse Katumbi biso nyoso tout tozali sima na candidat moko kaka Congo Mobimba, lakisi, et déploiement au salami niveau à la population. Et puis vraiment la féliciter population,
y a mboka na biso parce que bolakisi détermination na bino y a changement il faut ça na mboka yo biso wa tozola la paix pongite toza ko bongisa pe pona nyoso de kamalamu na mboka na biso nzambe abatte la biso nzambe abatte la congo nzambe abatte la paix bino nyoso et je suis sûr que na nzambe longo tokolonga nazali sûr à 100% moule ezali koya changement eko salama ba mama ba baba batoto wa Kongo mujima jambo yenu mnenyona tuko na nduku Jean-Pierre hapa juu ya mambo ya mukini yetu tunapashwa kuwa na determination moya nguvu tufukushe bale bantu le 30 mnaona banafanya report ya ma election juu banafuya sema tutakatala au tulete fujo juu pale mnabaona banaanza ku deployer ba militaire kuwapeleka gauche à droite. Banduku, tukuye pre. Kama kuna maelection le 30, ni kubafukusha hakuna argument ingine. Mode ordre njo imuko napata hapa sasa. Ya kusema, hakuna election, mambo yabo inaishia pale. Population inapashwa kujiprendre en charge, shibote. Na ile ine milomba, munaona banesema pason yote. Kulungusha ma machine ya gauche à droite. Me, Mungu anabakia Mungu. Determination yetu, nanduku wangu Jean-Pierre. Congo yote mujima bale beko ne tufuata. Tuende tukavote utile. Na kuvote utile ni Martin Fayulu, numéro 4. Ule candidat mulichakula. Atuna na droit kwerera tai moya. Kama munenda mu bureau de vote, banduku yangu bote bale bana nifuata. Kama bulletin natoka unangaria. Ah, mimi rivote Martin, koma pana kuwa muntu mwingine. Koma pana kuwa shetani, unakrie mu bureau. Mushishikie haya. Amenez vos petits-enfants. Je m'allais à Kwanza Mutangaria, que votre coordinateur. Amenez vos enfants, allez voir le fond de ma somme. Bakumi Saïdia, Yoktumika naïle ordinateur. En plus, comment on a voté, comment on a mouzouri, on a crié, on a semani bouizi, à tout à que le bouizi. Il est ingine, tu n'es milomba kabisa, ni a kusema, ma PV, bana pacho ko affiché, pas le yulu, naïle ma PV. Avant mutoke kuma bureau de vote il faut le ma PV ikwe affiché parce que tuna yua candidat wetu tuna mipiki accenti Congo mujima murimona ku Congo mujima alikuwa Gemena alikuwa Katanga alikuwa Bukavu alikuwa Bunia alikuwa Kisangani alikuwa Isiro alikuwa Bandaka alikuwa Fuachota alikuwa Bandundu muriona jana determination ya batoto ya Matadi, batoto ya Bakongo, ile tuna milomba, kampanyi kuna continue. Nanga na pa le droit d'arrêter kampanyi mungkini yetu. Na tunapashwa kukontinue na kampanyi, juu kusema, tufanye nguvu le 30, tuvote kandida wetu numero 4, njua ataleta changement mungkini. Na tukue pre, attention, le 30 ni karibu na feti, tushikwe distrait pale watakuwa kuproklame ma election, kama na ma resultat, kama na proklame ma resultat, ikuwe wa bongo, tukwe pre banduku. Paske, tunapashwa kufanya nguvu, mateso enapita. Ba militaire banduku yangu, ba policier, ba soda, banduku yangu bote wale wane nifuata. Leo njo banakuwa bezwa na mwe, tule tumamieti wane mipatia, tumaprimi kumideploye, mukawe banduku enu, mushibebe damu, CPI kune michunga. Mwache bale bantu bale barimiteswa mukuye kote ya population parce que les changements tuko na leta ni juu 1 mupeleke watoto ku masomo muyenge manyumba bamieshimie leo baba yukupe ataka prime ya $200 est-ce que ima wakati yote barikupa mufungule mancho parce que hii tuko nayo tuko na besoin ya kusema Congo ireflete ma richesse yake yo pale mnenyona mie na nduku yangu Jean-Pierre hapa ni juu ya kusema tusaidie mukini twende kumbele. Na ata kuko mvula ishiko ya vote. Ata kuko bintu kani. Ata kuko tsunami. Twende tu jibatre ya kusema kandida wetu apite. Vile bari mpokelea Kisangani. Tunonesha bantu bote. Leo batoneshe maimaji yabo. Ya kusema bantu barienda derrière. Mungu na kandida mulitutuma kandida commun ni Martin Fayulu. Mie na nduku yangu Jean-Pierre na bote bantu yote. Tune mipikia aksanti sana parce que muri tutosha haya. Me kututosha haya ni kuvote numero 4. Mushivote Buloji, mushivote Nzambi, mushirie tena na mukweva surveillant ile ma vote yenu.
Aksanti Mungu amibariki, victoire ni yetu, victoire ni ya Congo, victoire ni ya changement. Aksanti ndugu yangu.